Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais dessus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres. Qu'est-ce qui se passe? Nada agence ya transfert na nzela. Ce n'est pas possible. Nada. Bana okatanga pe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozala baboye agence na bino ya sur FBT ekomi na adresse ya sur chef Katanga numéro 5 entre Njamena na Kambo. Yaya conseil est gratuit. Omoni makamba batanzela, botiki la batanzela, mais makamba transfert ya mbongo. Totiki lango FBT. Misalane Kazinjo. Soko che. Bazui. Soki pe kuna bache. Tozui. Basora kaka. On sait jamais. Ya mami. Tokiei. Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition deux grandes salles respectueuses. Vous avez la poteau, vous avez besoin de perruque à Kitoko. La Belgique, la Paris, partout aux alliés. Vanessa Airwig. Trocha numéro 9 on a la scène, on a le babonné de Rolex à ma perruque, on a bon ma sorte nior sur ma perruque à Kitoko, ma coupe ya Milai, Vanessa Airwig, Azar on a la prime encore abordable. Rosso ma perruque na yo, Rocha Robima chic, Robima ngebu. Bonsoir, bonjour, Bissekanos de Bozali, c'est moi, Brown Cosmétique. J'ai eu beaucoup de messages, Bazutunanga, au sol la canine, pour atteindre à la uniforme. Donc, il faut like Sabino, Oyo, et Zamafuta, Ongamukona Sailaka, et Telisaka, et Zapona teint clair, bagam, différents, et caramel, métis, chocolat, pour maintenir caca, crème yama beaucoup ezali, crème yaba lèvres rose ezali. Donc, n'hésitez pas à contacter sur WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt.
To inaye biso nyonso to isolé ye na asali biso eloko te poso bisi mutu moko abimisa asali sila sala oni réseau ya te baye bisa kinga azalaka mabe baoloba no bon franchement je te dis mais Dieu merci lelo moko moko ko me comprendre nalobaki moko ko sala nini ako comprendre bobi nzebe mission na ngate na saka ngana naïve to nana na le baki moko ko comprendre avec le temps bako zongela ngai parce que ngana lobaka mulimo musante ça va pe kati nanga nga mongo na balia famille na ko bunga na la fille na ma bêtise mais na zonga ozo comprendre mais nazoye ba makamni ni ezo salima na seso ebe mo sentir babaku ba partout tina lubumbashi Rosalie, yaka babaku ko kelenge Makas lero pona ko za galate ko za Jean Très bien arrivé, maman. Karibu sana. Ya non de nous. Gouli. Toujours. On arrive. On arrive le 5, le 8 spectacle, venez nombreux à la journée. Va choper. Bon, t'es content? Viens à la elengi. Tout le monde peut savoir elengi. Tu peux savoir vie na tu elengi. Tu sais la dé viens à elengi. Tu peux savoir on est elengi. Yo vivre. On comprend. Ouais, mon attend bon. Yesu ndeko na boli. Ene mabeo. C'est ça le problème. C'est mon désordre.
Oui. Problème. toyina ye biso nyonso to isolé ye na asali biso eloko te poso bisi mutu moko abimisa asali sila sala oni raison ya te bayebisaki nga azalaka mabe baoloba no bongo franchement je te dis mais Dieu merci lelo moko moko ko me comprendre nalobaki moko moko akosala nini ako comprendre bobi nzebe mission na ngate na saka ngana naïve to nana na lobaki moko moko ako comprendre avec le temps bakozongela ngai parce que ngana lobaka mulimo mosanke ça va pe kati nanga nga mongo na balia famille na ko bunga na nga la fille na ma bêtise mais na ozonga ozo comprendre mais nazoye ba makamni ni ezo salima na seso ebe on dit sentir babaku ba partout tina lubumbashi Josali yakama babaku ko keleng makas lero pona ko za gala to za Jean Très bien arrivé, maman. Karibu sana. Ya donnez-nous. Gouli. Toujours. On arrive le 5, le 8 spectacle, venez nombreux, on va choper, Bon, t'es content? Viezala elengi, to mo opesa mwa elengi. Topesaka vi na to elengi, tozela te viezala elengi, topesaka ngonde elengi. Yo vivre, on comprend. Ouais, mon attend bon.
Mabeo. C'est ça le problème. Vous avez mon désordre. to inaye biso nyonso to isolé ye na asali biso eloko te poso bisi mutu moko abimisa asali sila sala oni raison ya te baye bisaki nga azalaka mabe baoloba no bon franchement je te dis mais Dieu merci lelo moko moko ko me comprendre moi nalobaki moko moko ko sala nini ako comprendre bo binga be mission na ngaki na saka na naïve to nana na lobaki moko moko ko comprendre avec le temps ba ko zongela ngai bon rejoindre parce que nga na lobaka molimo mosanke ça va pe kati nanga nga mongo na balia famille na ko bunga na la fille na ma bêtise mais na zonga ozo comprendre mais nazoye ba makamni ni ezo salima na seso ebe mo sentir babaku ba partout tina lubumbashi Josali, yaka babaku ko keleng Makas lero pona ko za gala to za Jean le Très bien arrivé, maman. Karibu sana. Ya non de nous. Gouli. Toujours. on arrive le 5 le
C'est content. Viens à la elengi. Ce mot opesa moi elengi. Topesa ravi na tu elengi. To la dege viens à elengi. Topesa raconte elengi. Yo vivre. On comprend. Même na ton bon. C'est ça le problème. Vous avez des enfants. to inaye biso nyonso to isolé ye na asali biso eloko te poso bisi mutu moko abimisa asali sila sala oni raison ya te baye bisaki nga azalaka mabe baoloba no bongo franchement je te dis mais Dieu merci lelo moko moko ko me comprendre moi nalobaki moko moko ko sala nini ako comprendre bobi nzebe mission na ngate na saka ngana na naïve to nana na lobaki moko moko ko comprendre avec le temps bako zongela ngai rejoindre parce que ngana lobaka mulimo musante ça va pe kati nanga nga mongo na balia famille na ko bunga na la fille na ma bêtise mais na zonga ozo comprendre mais nazoye ba makamni ni ezo salima na seso ebe mo Santira babaku ba partout Tina Lubumbashi. Josali, yaka. Babaku ko keleng. Makas. Lero pona ko za gala to za Jean lero.
Très bien arrivé, maman. Karibu sana. Yano de nous. Gouli. Toujours. On arrive le 5, le 8 spectacle, venez nombreux, on va chauffer, on va chauffer. Bon, t'es content? Viezala elengi, somo opesa mwa elengi. Topesaka vi na to elengi, tozela te viezala elengi, topesaka ngo nde elengi. Yo vivre, on comprend. Même na tongo bo. C'est ça le problème. Vous avez monté des enfants. Du nouveau à Brazzaville, le salon de beauté Kams Beauty propose et dispose pour toutes les femmes du Congo-Brazzaville et ainsi que de la République démocratique du Congo. La coiffure professionnelle, la pose perruque, l'onglerie, manicure et pédicure, le make-up professionnel pour toute manifestation, la soirée ainsi que la journée. Et la vente de perruques, la vente de produits cosmétiques et divers. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Le salon de beauté Kams Beauty se situe sur 123 rue Ampère, Bakongo. Venez nombreux, vous ne serez jamais dessus. Salon de beauté Kams Beauty. La différence parmi tant d'autres.
Qu'est-ce qui se passe? nasubi na bilamba Nanda makambo mbongo sala ngo awa. namonaki ezalaka lobi na yo twino osala nini oyo eza agence ya transfert nde na pie mbongo nyonso de Nanda agence ya transfert na nzela. abaki ekipe adresse te ezelango likambo ya mbongo ye moko Ce n'est pas possible. Nana, mwenye fimbo. Napesi yo awa. Yeah, 1 minute. Opiso tsumu na bataja za telefone. Biso ba estoka biso mbongo na nzela. Kama yeye mwenye mbongo ya mwasi. Yeye na mandeko ya bayasi. bana okatanga mpe ya bipai na bipai ya sika eye lelo ndenge tozoloba boye agence na bino ya sur fbt ekomi na adresse ya sur chef katanga numéro 5 entre njamena na kambo yaya conseil eza gratuit omoni makambo ya bato ya nzela botikela bato ya nzela me makambo ya transfert ya mbongo totikela yango fbt misala nde kasi njo soki otie bazwi soki mpe kuna batie tozwi bazwaka kaka osejane yama mingi tokei Désormais en Ngaliema, la modernité a un nom. Salle polyvalente Exodus. Ngaliema a désormais une référence, une identité. Vous désirez passer vos séjours inoubliables dans un cadre luxueux où l'on vous traite comme un roi? Une seule adresse. Salle polyvalente Exodus. Exodus vous offre des appartements sur mesure, climatisés, propres et un personnel qualifié pour de fêtes inoubliables, des cérémonies professionnelles et rendre un dernier hommage mérité et digne. Exodus met à votre disposition 2 grandes salles respectueuses. Dans la poto, dans la perruque à Kitoko, na Belgique, na Paris, partout aux alliés, Vanessa Airwig. Trocha numéro ni wana na scène na ngolo babonde de Rolex sa perruque wana bomona ba sorte nyonso ba perruque à Kitoko, ba coupe ya milai. Vanessa Airwig aza wana na prix moko abordable. Roso ma perruque na yo. Rocha robima chic robima ngebu. Bonsoir, bonjour, Bissekanos de Bozali, c'est moi, Brown Cosmétique. J'ai eu beaucoup de messages, bazutunanga au sol la canine pour atteindre la uniforme. Donc, na école qui savino oyo eza mafuta ongamuko na salaka et telisaka eza pour teint clair, bagam différents eza caramel, métis, chocolat. Pour maintenir kaka ba crème ya maboko ezali ba crème ya ba lèvres rose ezali donc n'hésitez pas à contacter biso na WhatsApp. Merci beaucoup, à bientôt.